Mama Emilie, nga naloba yango a moto toyebani no mwa trop. Makambo no mosusu ya kati kati nalinga oloba yango te. Mama Emilie, makambo ekomela yo na vie. Oa moto osala makambo osala sur internet te. Oa moto pene fo bando banga pena Nzambe. Mama Emilie, tu as comme modèle Karine Mokondi, ton idole. Olalaki na Grèce po lamuka, fo lamuka komba Karine. Sa Karine olamuka ta. Comparé au JB Mpiana nde aza bongo alala bisa album te. Yo komi nani po olamusa bato basala album. Okomo ke plus loin ma Emily. Okomo toucher bato batoucha te. Papa chéri. Yo. Yo mwa mwasi oyo. O toucher JB Mpiana. Papa chéri. Lumière alobi par rapport à makambo ya contrôle ya allo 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 téléphone ya Fally Ipupa. Mpo na ye alobi que e accroché te bete par. Mais la question se pose, est-ce que c'était important à Trésor Lumière que le mamba bongo aussi longtemps ebi que non le boss phénomène Guy Makana Werrason aza ba relation bien à Fally Ipupa. Kakol a comme une chroniqueur a tout na Trésor Lumière. Trésor Lumière makambo osalaki na sepeli nango te. Est-ce que bafani ba na raison na place oyo balobi ke il ne fallait pas chef Kakol asala émission aloba na Trésor Lumière na télévision bongo soki nto Trésor Lumière mpe abundaka trop mpo na maison mère et bino kwa akitisi ye. Osola makambo ba site, so totali makambo ba site c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na ba mopepa sika ye na ba makambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa na ndenge makambo po tozwa ba news ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyoka yoka baloba loba JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua Victoria certa amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo le boss le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Iserta. Amen. Tchiki tcha tchiki. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Moi, c'est Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise, autrement dit, la fille qui dérange, c'est vrai, Sonaye est dérangeant. Moi, mon par rapport que nous, la vérité, on a le baka, il y a qu'on recadre, qu'on zone, c'est pas une source, on va tenir ma qui côté, bon, on a moins de là. Voilà, donc merci parce que vous avez ébellé, il y a qu'au s'abonner na Congo Victoria et puis encore une fois merci parce que vous avez partagé ba émission na biso, vous avez aimé, en tout cas ça a vraiment plaisir. Voilà, déjà je dis merci beaucoup, c'est à celui qui est derrière cette caméra à la prise de vue. Là je vois Guy Soloy, Mtazawa na Sibi Pena, ba image kitoko, et aussi merci beaucoup à Darcel Easy na montage, hein, donc merci na batnu sobotel la biso na za na cadre moka kitoko sans de coiffure en face à INSS Nama Tonge, hein, outi à Gros Police au mata na INSS voilà, donc ok comme on a jeune fille moko tantine moka kitoko quoi, bois noir angolo tantine Bego, hein, yebta ya minga scope na kata salon na ye quoi pour que na meka pe ko soana bino za ba coiffure ba so ba maquillage makambo kitoko na matonge ko tata bana noter en face ka INSS salon de coiffure za na chez Bego et ça la bien tout plaisir. Voilà, je dis un grand merci à mon boss JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas, c'est aussi merci beaucoup à partenaire pour soutenir na musala o pour que musala ngole kamala sans soutien la bino ça la vraiment pas si. Là j'en profite pour commencer par Bernice Kifaya, hein, de gros gros bisous de là où tu me suis, et aussi Balobi Ado Sengamet depuis la Suisse, maman Yvette Mbiya la japonaise depuis Londres, merci Naya Dadi Mabi Mokola Mombe na Paris, Bosé Belé, maman Belgique Léa il y a 2, maman Belgique 4, merci beaucoup Naya Dadi Mabi Mokola Mombe na Paris, hein, Boza Ebele Ebele, mais papa sont fait depuis les États-Unis, balobi Ange Kwikidi ya oya ngwana, na lingaka bino mwa mingi na lab no mwa fort. Nde moninga bobo bangi eh. Bobangi deja boningani. Eh, bobi aye, aye. Naoseka mpo na ala kanda te. Naoseka mpo na ye te, na ye makasi. Nde naza boye nga je maibele na ye. Makambo eleki ebele sur internet. Mama Emilie aosala ba émission, aofinga Karine, aofinga eh, ki, aofinga Ferregola, aofinga JB Mpiana. Mama Emilie nga naloba yango a moto toyebani no mwa trop. Makambo no mosusu ya kati kati nalinga oloba yango te. Mama Emilie makambo ekomela yo na vie. Oa moto osala makambo osala sur internet te. Oa moto pene fo bando banga pena Nzambe. O comprendre? Po soki moto oyo babwakeli yo malade okomi lokola nzoko. Babwakeli yo malade poso ezolongwa yo. Ozalaki deja moto ya kokufa. Grâce ya orchestre moko ya mboka na nga emema yo na mboka Benin. Makambo oloba na oloba oyebi. Bakenda basukola parce que otambolaka partout partout esimba te. Esalaki lelo boye mwa ba tâche esila mpo nyonso to esila te mwa ndambo ezali. Esalaki lelo be cahier de critique mpe ezali yo na nzoto. Libumu te mpo libumu eza te olakisa ba partout libumu eza te. Yo la tata soutien mo ekata yo neti mwa boye elakisa koto cahier de critique pena ya GT. Wa mutu fokumisa Nzambe na makambo ekomelo na vie. Wa mutu salaka ba délire oyo osalaka te. Ozo comprendre? Mabe oyo osala. Ma milieu pe mutu. Yo tamboli na ba musiciens ya ndenge na ndenge, ba comédiens, ba porte-parole yo. Oza pena ndoki nayebi te na classe oyo na rani. Ata bango to tambola bango sika tika da ko poster bango na TV. O poster ke non na minso benga ma mina za mobali tel. Osala yango te po ebike so osali bongo X okima yo. So osali bongo Y obwakisa yo, osala yango te. Mwasi ya ndumba infidèle. Contrairement eloko ekabolaka na Karine eza par rapport à fidélité. Karine est tellement fidèle que soki aza na mobali moko ya ye, malgré que star na ye, malgré niveau to aza na ngo, mwasi ya bolingo, a fille ya bolingo, fille amoureuse. Soki alingi mutu moko aotombolo, aolakisa na miso ya bato. Soki boboyani boboyani. Eh aza bongo a changer. Mwasi atambolaka bongo parce que mwasi na vie nde oza botango obali nanu te. Ata abengi yo ndumba, oza ndumba parce que na obali nanu te. So moko aye esimbi te akei mosusu mpe akoya ti. Ti oyo akoconfirme ahonore yo na libala, c'est bon, c'est bon, ovandi. Mutu tu na vie nazaka na Adam na ye aza quelque part, mais Adam mpe bakoma mwa bitumba mpe ezalaka. Mwa banzela mosusu mpe ezalaka mpo les contrats mpe ezalaka, mais so Adam na ye bomona ba signe du temps, bovanda mpe bokomi nango mpe ya sérieux. Mama Emily, yo obima na mutu moko boye. Eh? Tema bibima bima no lokola yo oza fille mo basedaka yo. Ya na mutu moko boye aseda yo, azwi yo asede yo. Et pas prêtre moko boye ya Kinshasa na tanga kombo te. Kobima na jo wana boye makambo monaka yo moko, monaka oye makambo monaka. Na suka lango kimo bi eh nakokana nga te mbadi, pesa nga monga transport. Okendaka kendaka me ya tour wana omona ba mona mbwa ba fula kumundu ya niveau no te. Ba pesa $60 transport okenda. Nakosi. Nano misusu ba 1-1 na yo, ba 1-1. Ba 1-1. Ta fille soki place moko boye face à mawelisa. Oye misusu na boîte faut to bakende yo za wana. Au moins mutu va na kokula eh ben bonjour nde ninga te nga mani te. Nde ni vie na nga ya na nga ya na ngo beti matolo leki nzelo kei. Mibali matolo mibali nde basala yango na ba boîte na ba terrasse mais yo sala yango na ba boîte na ba terrasse. Ta fille atonisama nzanza ebele nga katima nango lelo boye kosala sope eloko okosanga ba bijoux. Siko na grâce ba bijoux yango eza po bijou faut bijou ndenge eza bongo fallait ko boma mbongo mais na minute oyo oza na Grèce te. Ongo oza na Grèce te yaya. Ongo poke pe na nzela pe ya Turquie te. Ongo ke pe na nzela mona po yo ba nzela makolo yo okata te. Na aéroport Anjilo kende Freda Kimba kenda. Devoir. Okenda te nde Jessica Vula kenda devoir okenda te. Banzela okata kata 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 pe comme soko na na, na Grèce. Pona komi na mboka okende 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 na destination mais na okomi te. Yaya, moi attitude, attitude wana ngo te. Ya mutu aza na besoin ya eloko. Ah mama, osala nga pasi eh. Yango ezalaka mokuya moto elata kobi ezalaka nini? Hein? Ou bien bato tobimaka bima na ba magicien, ba rose christien, obima na bato mabe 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 bazo sikoyo botutu yango balatisa yango sikoyo ya mbriaka vie na yo etiaka yo na ba trouble. Sikoyo ntango yo osali ba émission na yo ofingi Virginie Manganga kotana kutu na okota yango te parce que natali mpe miso ya Virginie Manganga makambo mosusu mpe alobi ngai nasepeli na ngai nango mpe te. Afingi biso toya bazoba, toyaka mayele te, bato ba internet. Mais moi je dis toujours que na gros bébé de la presse congolaise, je fais le délire na internet. Mais toyebaka non mutu oyo mona ofinga oyo mutu na mutu munene, naka mutu munene ya mayele makasi. Jete keba, jete jete o maître Gims, naka maître Gims na longola lunette te. O ye moto osalanga mpo nayoka susi te te elobelanga eloko te. Je suis ce que je suis, je suis gros bébé de la presse congolaise. Na dérange ya mutu nyonso oyo tu oyo olingo omekala nga na dérange yo, je suis comme ça. Mais na bato mpe balinganga ka boye par rapport à vérité nanga, baveri veri na nga, les gens même comme ça. Tala veri veri moko zini kumbi ya mwasi nde nga nalobaka bosolo, bosolo na journalisme, bosolo na kichroniqueuse, bosolo na chronique musicale. Nde nga nayaka mpena na regarde bachose neti nde naye lelo naye oloba oyo ezaka ebandeli naye mpena koloba. Ça, ce n'est que le début. Je suis venu parler. Mamili, tu as comme modèle Karine Mokondi, ton idole. Olalaki na Grèce mpo lamuka, fo lamuka komba Karine. Sa Karine olamuka ta ebele bazalaka kofinga autrefois baya. Moi je le dis toujours na baémission na nga, natika jamais kofinga Karine. Eke émission nasala analyse normale ke nafinga ye boye, nafinga ye te. Ntango naye mpe nakomoswane, pourquoi pas lelo moto mosusu aza kofinga Karine, akomoswana Karine, nga naboya, nayoka motema mabe, etali nga te. Mais naotala sikoyo lisu likolo ya lisu ntango ye wana boye. Keba, gros bébé aza ya nzela na o keba, omona tina lashe na nzela no keba. Ha okomona fenek, okomona munu, okomona zini, okomona miya mapula. Toza wana totala o oye na ndenge ya sincérité, oyebi oye na nde mwa tindika tiakala mpe tokotuna mpe tindika tiakala otindika mpe kotiama mpe kali yaya. Biso toya ndeni soki Karine asa ndimi yo, biso tokondima na biso ye mpo Karine nde motema na ye aboyaka ne mutu te, azalaka ne mpe rancunière te, azalaka ne mpe colérique te, azalaka ne play. Osali mabe, mokolo kobongisa na ye ayambi yo lisusu, mokolo mpe kofinga ye abwaki yo su mosika. Aza bongo. Yango moni la Chine bazoyamba kaka. Et puis non mpe esili te, la série continue. Tokoyamba lisusu bato mosusu bakozonga na raison. Tokoyambaka bino, tokodépeuple mboka na bango, tokopeuple mboka na biso mpo bocomprendre que c'est la force. Ofungi chaîne na sika mpo etala bayokama, c'est Karine Mokondi. Obandaki kofinge, ofungosi chaîne mpo etala mayokama. Oye na nga makarine, Karine na koyambwa kofulo mokolo kofinga Karine, baabonné base désabonné. Toviva bongo, toviva na biso bongo. Donc ma Emily, osala baperte no ya pamba ntango ozwaka ntango ya kofingaka Karine. Alingi mobali ya 26, alakisa to koko papa na ya mokolo obimane wana. Lakisa ngai, lakisa nga papa na mokolo obimane. Yo motu kuna na kati ya Grèce, so bobima na bachauffeur ye, so bobima na bagarçon de chambre ye, so bobima na banani kuna ye, et puis tu te prends le luxe. Ah, na kini ojiraki kofinga suka Ferre Gola te, kofinga ye na Grèce. Or les Gaulois sont partout dans le monde. Mopesi na moko kozala mayele te. Ferre akola nde kuna te mpo akangisa yo moko obetama mpe na bato oyebi te. Olali kaka na chambre, baye kobetela porte mpona babeti yo, batiki yo na pota kaka mpo finga ye Ferre. Ah, ezaki kuna ya Kinshasa te, ya mboka mosusu mpe mboka ya bato mosusu balona misala na bango. Ferre ana bafani ne partout, okobetama. Et puis okocompare oyo JB Mpiana nde aza bongo, alala bisa album te. Yo komi nani mpo olamusa bato basala album? Okomi oke plus loin. Ma Emili, okomi otouche bato batouchaka te. Papa chéri, l'homme qui a sucré la banane, yo motu ta fille asengaki ntango amoni mosaka na poto, akomo na Turquie, akomi oluka bakanga foto na mosaka. Yo mwana mwasi oyo otouche JB Mpiana, papa chéri, il a ses raisons. Lui soki amoni ke na temps oyo ana dispo ya kotia album ba de match te, sikoyo asala yango mpona kosepesa bino ou quoi? Asalaka baœuvre ye moko mpo na ye. Amoni ke jusque là il n'est pas encore à mesure ya kobimisa yango. Aodépendre mpe na calendrier na ye moko, asalela nous de la bonne musique. Parce que bino bokopresse mpo nde koma ya yo monopole no miloko moloba e yaya ozanga nde makambo osala na Grèce o oh, nini eh? Koma ta fille de chambre, koma ta nini babengaka na serveuse, koma ta motu moko boye, sala ta mo eloko moko boye, okangisaka mbongo mpo oluka ndenge okota bafrontière yango ezofungama nango ti obima bima, oluka vie. Mais keba, bagola baa partout. Moi, je ne pense pas que The King, ndenge avanda na tati da chroniqueuse moko boye be motu moko boye efingelanga motu. Bino kati mpo lelo Le King alinga yo na pembeni, il faut fingelake motu. Alain Nzambe abanda kofinga motu, azalaka le seul porte parole ya nani, Kisi Njora r azalaka porte parole ya Fally, abanda kolobaka mosusu mafinga te. Lelo be ngai nayebi soda ya Fally Ipupa lelo te. Soda Fally, Manique de John oyo ngai nayebi, oyo mpe nayebi ke Fally aconsidéra bango, ye na Ken, mpo adédicasa bango. Bino te bokomi kofinga finga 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 likambo ka ya Fally, bokota kota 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 na bandenge nyonso atindaka bino. Il n'est pas du genre ya bato bakoki kotinda bato. Il fait de la bonne musique. Oh, oh, moto babi o The King ayebi atanga komo te. Hey, nakoka nanga te, nakotanga koma Fally te, nakufa ti noka te. Aza star ya mboka na nga, asalela nga miziki ya kitoko. Soki nayoka Sans Pitié, esala ngai souci, nake kuna nadoka baorgazi ba, nadoka banzembo tu ya abeta. Fally mpo baza na baœuvre lelo boye, amasaka mitema bachéri, mitema bachéri eza massé par Fally Ipupa, El Rey Mago de King, El Malabiyosho, El Campo, El Pimpe de Wolo. Nakotanga nkombo na ye na nko, aza artiste ya mboka na nga. Mabende na ye na TV na dofinga mpo na kofinga te. Il fait de la bonne musique, aza star ya Congo, star international, c'est Fally. Na boye pwani nakoboye te. Moi, baguerre moto lekala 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 a boye hein. Donc là, je fais de gros coucou à maman Liliane, hein. Donc balobi boutique Orlène, hein? Orlène Kimasi à Matete, donc boutique Orlène Kimasi à Matete na quartier Tomba wana, donc numéro 11, hein? 11 F, donc 11 F de babi barivage eye makambo to ya kitoko eye, basandale, babain, bagel de douche, babain moussant, biloko tu basukolaka nango, banzungu, basani, tututututu, bachemise, baceinture, biloko eza ebele. Bokende kuna, baketch, bozwa biloko ya bien na boutique Orlene Kimasi na Matete, dans na Tomba 11 F. Voilà, bato tu bolingaka Jemima Ibele, boyebi ngai nalobaka nanga kaka bosembo, nakosaka te, nafingaka te, na recadraka kaka bato. Ferre Gola a fait l'émission avec Willy Kayembe, vrai vrai. Alobi aza mwana Bandali ya ntongo. Mwana Bandali ya ntongo eza nini? Mwana Bandali ya ntongo eza ke abandi carrière na ye na Bandal, afuteli na Bandal, Wenge 4 x 4 na Bandal, makambo netu abandi yango na Bandal. Elobi te kawangani ngiringiri. Ferre atikala bateke no nga na mwana Bandal, na mwana ngiringiri te, alobi yango te. Elokwa pepe ndenge bino bozalaka, ozalaki na Kinshasa, okomi nakei na France, okomi: "Oh, moi je suis parisien, moi je vis à Paris, hein." E nga na mwana poto, yo bota mwana poto, obota mwa soki na Banda, soki mpe na Lemba, soki mpe na Kitambo, soki mpe na Kiseso, soki mpe na Lingwala, moke na mboka moko songolo, mibengi nga na mwana États-Unis, e nga na américain, nga na belge, nga na russe, nga na suédois, nga na boye. Eza na cadre ya Ferre alobelaki, mais c'est aujourd'hui dans toutes les pages. Ferre Gola aza mwana Banda te, boye na boye. Et puis bato mpe bakoti bamicro bade na Banda, babi oyo na Banda, bayebi Ferre te. E bo ntango alobi bongo, abeke bino bondima ye, kenda bondime na commune na bino. Abe na monoko ne moko: "Ngai na mwana Bandal, mais nakoba peke na mwana Petro Congo, mpo nakoya mpe na Petro Congo. Nakoki mpe plus na mwana commune na Kin, mpo nakoya na Nianza, na commune ya Kinshasa. Nakoki mpe kende na boye na mwana ya Kasavubu, mpo toza na Bosobolo epai na biso. Donc na mwana ya partout nde bomona yanga boye, nayebi mwana Kitambo na Kingonda. Koboyebisanga botianga na mwana wapi? Tokobelaka eh, nde nga na mwana Petro Kongo ntongo nde esali nini? Eh, nde na boye, nga na bandi na mwana bon, nakoya mpe na mpe mwana Lemba, papa nanga bazala na Epulu. Donc naza mwana bato baplace ebele. Yango nde vous voulez en faire un débat, okoma kocomparer comparer. Oh, biso toyebi kaka Fally. Oui, Fally apesa identité par rapport à Bandal. Ekoma kutu kunda kutu Wenge, parce que Wenge ezalaka Wenge Bandal, Bandal. Siko Fally etoma mwa moke, Fally, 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 ekoma kokunda mpe mwa moke, Wenge, Wenge 4x4. Tondimi Fally na Bandal, mwana Bandal. Mais Ferre Gola pa botoli mpe kibandal ya The King te. Miyabi ke naza mwana Bandal ya ntongo, parce que abandi carrière na ye na ntongo na Bandal. Abanda korépéter kala na tineli moko boye kote ya Chibangu boye, tineli moko ezalaka wana boye. Ferre Gola abanda kosala barépétition ne wana. Ferre Gola abotami na veni, avandi, abotami na veni Nkulu. Ferre Gola asali, atangi na foyer na Bandal. Oh, mais eza mwana Bandal, et ça fait quoi? Nayebi ke Bandal c'est Paris, nayebi ke Bandal, na baka ya tout na Bandal, hein? Toza na bastation, toza na baalimentation, toza na bachambre froide, toza na baparfumerie, toza na tout, bastade oyo bakobeta bamatch. Donc on a presque mama ebele na Bandal, oui, je le reconnais. Mais ce que soki nabiki na mwana Bandal, et ça fait quoi? Kowela mpe Bandal yango mpe boye, eloka boye ignore bacommune mosusu, bokomona sikoyo Bandal ekomi so ndeni. Non, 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 bacommune to bacommune ya kitoko, mutu na mutu kaka oza na commune na osalelaka commune yango nde nde nini. C'est ce que tokoki kolobela. Mais botia te ke non, bato bakoma koyinela biso commune na biso Bandal, basoki kofingela biso commune na biso Bandal. O commune na Bandal mpo na tele chroniqueuse moko, o commune na Bandal, commune na bapede, commune na baboyo, bapede baka na Bandal. E na Bandal ya de bon tonton, de tonton swag, batonton oyo botali lèvre, obi lèvre oyo elembalemba boye ndeni, otali chocolat mwa mobali, obi non, c'est mirabolin, obi non, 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 c'est fantastique. Hey, ofinga Bandal, yo Bandalungwa, Bandal c'est Paris. Hey, tika ko, tika, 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 tika. Tout le monde arrive à kozala na Bandal, mais elobi te ke non, na Kitambo eza mabe, elobi te ke Limete eza mabe, elobi te ke Gombe eza mabe, elobi te ke boye boye boye. Lokola babaka Bandal, yango Bandal mpe ezalaka nano na nini yango, nakende kovérifier yango. Bato nyonso balingaka baya Bandal, bavérifier eloko nyonso mpe eza na kati ya Bandal yango oyo bokumisaka mwa trop. Yango bato bayaka bokope mayele. Jema azalaka mayele, naka mayele, naka vraiment, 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 vraiment mayele quoi. Nabende ozala molai te, nangaka na expliquer lo par rapport makambo nalobi. Sujet na nga suka oyo nakoti, bana maison mère bofungola matoi, bapapa, bamama, les chanceliers, club de stars, les originaux, les fidèles de Werrason, les députés de Werrason, les sénateurs de Werrason, partout bozali, partout, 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 Cour suprême, bino tout, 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 tout oyo bolingaka Werrason, les combattants de Werrason, boza ebele, baclub tout bosalela ye, bagroupe to WhatsApp tout bozalaka, boyokanga bien. Werrason, Igwe de la forêt, azali vie ya bapeti na ye. Werrason asololaka na bapeti presque ebele. Petit oyo talo na obenga petit ya teke ndonga nabengi petit, donc par rapport à âge ya Wera na bamusicien wana, bafrère na ye, fodi kasi nalongola petit, baleki na ye, bandeko na ye ebele na musique oyo tu approchaka le phénomène. Phénomène ayembaki na maboko mibale oyo mpe phénomène mosika, phénomène mpe akendaka mosika. Tomoni lelo boye Ferre Gola azongi na raison, alobi nini? Grand formateur ezalaka Werrason, mais kala ezalaka mpasi mpo makambo boye mpo bakopeke te. Eh, c'est mon papa e te, pardon, fo nazongela tata na ngai te, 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 nakobeba na papa na ngai ti wapi? E te, omoi te, mutu oyo na mutu oyo be na papa nde bazalaka boye. E te, ngai mpe fo nazonga acomprendre. Ebele lelo oyo baleka na batelevizio, basala baémission, bafinga bato, aofinga ne kaka mutu. Voilà, mutu mosusu okomona aofinga ne mutu na télévision, eza yango intérêt na ye, mais tellement atravaillaka na groupe moko songolo, ekomi kotia comme si omoi ndenge aofinga bongo, c'est que mutu na ye nde mutu atindi, c'est que patron na ye mutu atindi ye aloba makambo alobi. Mpo na nini? Azaka na groupe moko boye atravaillaka, ekoza mosusu aa na groupe moko ya théâtre eke président yango eza mutu tel, mais ye aleki na ye bamiso, aorecadre mosusu, comédien mosusu babi amoniki makambo aloba, kasi mutu atindi eti engai na ofinga ete na ofinga nde patron na ye. Makambo ekomi elo maison mère, Trésor Lumière. Oyo na respectaka makasi, alobelaka kaka makambo ya Werrason na zamba zamba. Bayambaki na chaîne moko de la pla ya mboka na biso, ba réseaux sociaux oyo batuni ba question nyonso bakoki kokotuna. Mais Trésor Lumière alobi par rapport à makambo ya contrôle ya allo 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 téléphone ya Fally Ipupa, mpo na ye alobi que e accroché te ebeti te par rapport à coronavirus oyo. Bon, eza point de vue ya mutu. Mutu na mutu ayebi nde nini aosala makambo na ye. Lui il a dit ça. Est-ce que vrai selon ye? Mpo nga amoni soki 4 millions de 4 mille, 4 millions soki nini, c'est que etalama, c'est que eyokama. Confinement ezalaki, mais bandaki daya kobeta na Congo, na Kinshasa pe, na ba plateforme tout, tomona mona yango, na ba trace tomona yango. Donc c'est que allo allo ebeti. Ebeti nango, nde pe confinement efungami boye, efungama lisusu ebeta su makasi, po ba bar ezongi. Mais la question se pose, est-ce que c'était important à Trésor Lumière que le mamba bongo aussi longtemps ebi que non le boss phénomène Ngia Makana Werrason a ba relation bien à Fally Ipupa? Est-ce que c'était important à Kolobango? Point d'interrogation. Yango ne place maman likambo evandi. Émission ekotaka te ekoti. Etamba ba réseaux sociaux te etamboli. Ba chroniqueur pe loka bazwaka likambo te bazwi. Ba vandela ngo analyse. Leke tu azwi yango ayaka to vanda l'analyse ewo. Ba no pampanza analyse. Etamboli su na ba réseaux sociaux ekoma la mato ya wera te ekomi. Oh, wera tala émission. Oh, mais boye ndeni. Toye komona surprise. Nayebi te soki émission esalema ye wapi, hein, oyo tomoni Kakol na Trésor Lumière. Nayebi te soki mpo ezali mwa butu, nayebi te soki esalemaki na rep, so wapi, je ne sais pas. Mais toye komona kaka Kakol akomi ne chroniqueur aotuna Trésor Lumière. Trésor Lumière makambo osalaki na sepeli nango te. Ya, nasali nini? Ah, ngai tozalaka bien. Ah, bino nde nini yo bayambi na émission okoma ba Fally makambo ya nzembo na ye. Est-ce que etalaki yo makambo wana okoti na makambo ya mission na mpona nini? Yo oyebi ke non, Werrason azalaka ba relation bien na ba petit na ye, azalaka ba relation bien na bandeko ne. Siko bongo makambo mosusu, makambo mosusu ezalaka soki moto osali bongo, makambo mosusu Wera moto atindi yo. Pourquoi osali yango boye na boye? Ah, Lumière mpe azongi, ah, te, en tout cas vraiment, nalobaki kaka, ezalaki kaka ke, point de vue, hein, mais elimbisa boye na boye. A s'excuser pas Kakol et puis a s'excuser pas le phénomène ya Makanda Werrason, parce que déjà pe bongo oyo kati pe nande ya bongo makambo ndele kaki boye Wera le phénomène azwa ba coup de fil te. C'est que tout babengaki partout libanda, ah, ata mutu na yo makambo alobi, ah, epesi kitoko te, ah, te bolobela ye te, bosala boye, bosala boye, bosala boye. Mosusu balobelaki Kakol, balobelaki pe Werrason, balobelaki pe mosusu Sankara. Mais ba fan oyo pe balingaka Trésor Lumière. Po Trésor Lumière akozala pe aza na kati ya Werrason, mais amamba Werrason, mais apela ba fan na ye. Bango bamoni comme si humiliation. Pour le moment, quoi que non, bah, ici, Trésor Lumière, est-ce que c'était important? Bah, ya ko, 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 le bani, makambo moko boye ya TV pour asala quoi ko rectifier makambo na télévision. Et bimi lokola babangi Fally, ba humilier mutu na bango, défendre bango tango ebele, tango molai, banda kala, banda ko défendre bango. Et les Trésor Lumière face à des kings. Bulu boyebi nde bafani nde balobaka. Boyebi nde soki fan azwi likambo, alati yango na nzoto, ndenge aincarnaka rôle. Ba incarner rôle na bango. Yango, nga na bi, ah, est-ce que bafani baza na raison? Be baza na tort. Boyebi nde botala nga boye, bo répondre nga na ba commentaire. Est-ce que bafani baza na raison na place oyo balobi ke il ne fallait pas chef Kakol asala émission aloba na Trésor Lumière na télévision bongo soki ntango Trésor Lumière mpe abundaka trop mpo na maison mère et puis lokola akitisi ye. Est-ce que c'était évident Kakol asala yango? Parce que eloko ndenge alobaki bongo ebimi comme si le phénomène nge ya makanda aza na se makambo te, parce que bango to balekaka na télévision mpo lokoba makambo moko boye, c'est que quelque part Werrason ayebi yango. Donc on sous-entend que non nde Werrason ndenge Lumière alekani na TV alobaki bongo, c'est que Werrason ayebi yango. Or le phénomène makanda Wera ayebaki eloko te, akamweka nde biso tokamwe mpe na internet, ye mpe akamwe mpe kaka na réseaux sociaux, mpo atalaka mpe réseaux sociaux, akotaka mpe réseaux sociaux. Donc moi je dirais na place wana eza humiliation te, ya teke bakitisi nini antana baréponse na bino. Mais oyo ngai na opesa, bakitisi Trésor Lumière te. Lokola makambo yango esalamaki na télévision, il a fallu mpe Trésor Lumière batune Kakol aloba nango mpe kaka na télévision mpo éclaircissement esalama, po place mpe de King avandi na bato ni mpe baotala bakokodila so, baotala pazuria, baotala babi te. Ah te, makambo oyo phénomène ayebi yango te. Alobaki ne katika aloba mposo mpe elekali mpe kaka bongo inaperçu. Moto a mutu, bato to banga tikala mutu ye eza 12. Eh, toyebi Wenge na 12 te. Ya tika Wenge na 12. Eh, wana sikoyo toyaki 12 bar 45 bar 24 bar 30 ya likolo, baboyi yango na nko. Les gens, moto atanga tia mwa pilipili na mungwa na ye. Yango omoni eloko wana chef Kakole basali na Maison Mère, mpo soki chef Kakole asali bongo, soki azwaki avali ya lifelo ya makanda Werrason. Toasuna ta bapolémique inutile te, tosala mosala. Mumpe kuna abeti esprit mumpe kitoko. Nani Fally abwaki alo alo kitoko, kotoko mpe Ibrator abwaka se passe kitoko, baba mutu bobwaka mpe kitoko. Mwe moko nde mwana alobela yango nde eza te, mais misusu wana surtout kitoko, très bien. Tosala mosala, s'il te plaît. Totika bafutilité, totika babassesse, totika makambo ezanga ntina. Koswana, kofinga eza yango na sens te. Phénomène ngai makana Werrason aza vie ya bapeti na ye, atikalaki jamais sikoyo parce que take mwana Wenge, atikalaki jamais kotinda Trésor Lumière aloba makambo alo alo ya Fally na télévision. Trésor Lumière alobaki, nayebi question ou ezalaki nini alobi, mais nakoloba mpe nango mabe mpe alobi mpe na kati wana. Mais tellement bino bafan ya Maison Mère be ya côté ya F, ya F Victime, bawario bosepelaki nango te. Bomoni comme si a Lumière azalaka côté ya Maison Mère, ntango alekani alobi boye, seke Werrason ayebi. Botali déjà émission ya Trésor Lumière ndenge nini a arectifie maloba alobaki, asali ke alobaki non, alobaki ne kaka le phénomène ya makanda atikali koyeba makambo wana te. D'abord épargnele nga le roi de la forêt, parce que azosala mosala. Confinement esili, répétition na Limete wana na 14e rue. Donc bato tu baya congé, ebeti mwa tour na rep, esala mwa bien, hein, bo comprendre quoi, esala mwa kitoko. Nga nalingaka bino mingi, na ela bino mwa fort, na bino mwa grave. Boyebi nga naza gros bébé de la presse congolaise. Bacharge, tondima nkombo wana bacharge, mpo bato mosusu bakoseka e charge ya mutu boye, charge ya Karine, charge ya Karine abokola bango. Tondima nkombo ya soni, toyebi makambo ezala na nkombo wana, esalaka biso bien kozala charge kitoko. Voilà, je vous aime bien, les des artistes musiciens ya mboka na nga, nalingaka bino. Baartiste comédien ya mboka na nga, nalingaka bino. Bafootballeur, nalingaka bino. Donc bato tout, bapasteur, nalingaka bino. Tosala nde makambo malamu, tolinga te tosala elomo mpo edécourage su bana Nzambe. Makambo toomona te pa pasteur Denis Lessie. So nakoti pour dossier prophète Denis na aire oyo, état d'urgence mbala moko makala nakei, naloba te, nakokɔta makala. Eh pardon, wana makambo basala Nzambe, bapotala bango na babunda bango na bango. Mais tozela kaka pasteur Mokuna, Nzambe ajustifie. Toyebi ke justice ya Nzambe ekosalama kaka. Je dis merci beaucoup à Guy qui était derrière à la prise de vue. Hein? Merci avec la prise de vue. Et aussi merci beaucoup à Darcel Izina montage. Hein? Merci. Naya Paul Venture et Mafoula. Merci pour na, hein, nde mikolo na ete soko otiki nga na espace natikalaka boye, nadendaka ye na comprendre te. Merci na Ado Senga, maître Sengi, hein, papouche mondial depuis la Suisse. Ye mutu mpe nasala yanga bien, nayebi ke à suivre quoi, esanga kitoko. Merci na Bernice Kifai ya mami, hein, donc basation na yango wana. Maman Solange Poutou depuis Londres, maman Liliane depuis quelque part, maman Yolande depuis quelque part, maman depuis Rennes, bato tout bolinga Gema Ibele, maman Belgique Léa ya 2, maman Belgique 4. Merci beaucoup Naya Dadi Mabi Mokona Mombele na Paris, Dani Muyenge Muyenga ba Dani, l'homme du milieu na Paris. Boza ebele bolingaka Gema, bosutenaka nga, bana mamba ba chinois, ma autorité Karine Mokondi la baronne. Tozelaka deuxième après Ferre Gola, deuxième Karine Mokondi na kota acoustique. Boni boni kuna bo voter? Nabi bo voter? Ah, bo voter nga Karine, ça nga vraiment plaisir. Voilà, tout est bien qui finit bien. Merci beaucoup na moto ya mbinga awa, donc na salon oyo, hein, en face à INSS, chez Bego. Donc ayambi nga po bomona mo analyse kitoko boye et ça la absolument bien so matongeti basali osuki basukoli basali basali kitakas. Voilà, je vous aime bien. C'était Gemma Ibé, le gros bébé de la presse congolaise. Mon boss JB Kumaluta, de gros gros bisous à la famille mobimba. Nzambe abatela bino. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki.